www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah, come on, let's go! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire. Rendez-vous vite. Biso toyali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epai na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement. Ofele! Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Baby, na tomato dosi. Inter-Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Baby, na tomato dosi. She too simple, she too humble. Mata no amo manasa. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter-Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. So biso na Inter Express comme ça. Adama go put me for trouble. Oh. Inter-Express Too fine, yeah, she à too Paris. All my love man is so cool. Baby, na tomato dosi. Adama, she too simple, she too humble. Mata no amo manasa. La vérité, c'est la vérité. Nakoso te yaya, ke na poto, talaka basapeurs ya poto, omona otamona na ta na tendresse, mais yaka na Congo, précisément Kinshasa, sapeur ya Congo lokola moto azobela. Sapeur ya Congo, otalaka loketo mokie lokola lufila, bato ya Témoin de oyokaka Jehova. Mapeka kaende moto asusa veste, yoka démarche. Oyoka kaka elongi ekauka lokola sasuli ya bafonctionnaire. Omoni ye wana oya lokola moto abela maladi ya ndeke, oyokaka ndenge moko na badocteur ya Congo. Yaya, loba. Soki oke na poto, otuni koma badocteur, koma docteur ebanda na sentiment, ezonga na senti-joie. Oka docteur Francis. Docteur Français. Docteur portugais. Docteur César. Kombo mosusu mpe esepelisi yo. Docteur Jadile Teta. Mais yaka na Congo, précisément Kinshasa, tuna kombo ya badocteur. Mama ye. Oyoka komba docteur ebanda na bombe, ezonga na grenade. Yaya. Komba docteur lokwa mwana aboyo, boyoka kaka docteur Sule Bengo. Ya mibale lokwa moto abenga pama, olioko kaka agboro imbole. Ya suka lokola moto azalaka na kombo to kaka docteur Gilele Bisha Nzamba Loposo. Matiama oyo. To ya nini eloko elekelanga. Loba yaya. La vérité, c'est la vérité. Lisango, loba, bazola. Bato bakosaka biso, moto nyonso to alati na bonani aleki biso te. Aleki nga te. Ndenge tozawa, soki oke na Gombe, otuni koma bakisi, koma kisi ebanda na sentiment, ezonga na senti-joie, oka dollar. Dollar. Anaflam. Anaflam. Spirit. Spirit. Kombo mosusu mpe esepelisi yo aspirine. Mais yaka na bakomini oyo totanga kombo te, tuna kombo ya kisi, oyoka kombo ya kisi eya ndeti ebebisa réputation moko kaka Kongo bololo. Ya mibale lokola balakela Kongo kaka likasu. Ya misato lokola kaka mondongo. Onyo kakao. Ya siko kaka ankoro kita matata de gradi. Likasu, yoka bakombo yaya, bomba bomba. Mabe. Vérité. C'est la vérité. Yaya, tunanga nini? Nini, yaya? Eloko ekamisaka na Congo, mutu nyonso na Bible aza munde. Mundele. Yohane. Mundele. Pierre. Mundele. Ye moko mpe Jésus mpe. Mundele. Eloko ngai nasengaka basalela biso Bible bato mwi ya mwindu. Matthieu 7. Tambuluko. Matthieu 8 Mukuna. Matthieu 9. Frère Patrice. Mike. Mike Kalamba. Kimbangu. La vérité. C'est la vérité, yaya. Nakosa yo te yaya. Ntango toyesaka bino bana français, bafingaka, botiaka biso tembe. Mwana âge ya 12 awuti ndako, azonga ndako, akuti papa na mama basakana. Papa boti courage, aïe, c'est toi, sors de yo. Papa, mama discute. Yoka mwana français. Papa mama discute wapi boyoka biyengi. Yaya tunanga nini eh? Nini yaya? Na avenue tovandaka yaya. Ah. Batunaka biso mpo na nini botangaka te. Biso toboya klasi pamba te. Mpo ndako na biso tovandaka ekangama na ekole. Nyonso balobaka toyokaka tokiosani. Soki balobi ya 4e, 5e, 6e ekota na mutu. So batuni biso bwana classe nio kaka 4e, 6e, 5e. Nyonso. Nyonso. Nakoso te. La vérité, c'est la vérité. Yaya, nazali aka na fi na fikimi yaya. Namoni mama mwa bateka mapa alela kuna akwesi 100 dollars. Bana poto na Wet TV bazola bazolanda yaya loba na ngai funi nini nasali. Omoni na Wet TV ndenge eza wana ata ba mère na biso bazola bazolanda. Loba yaya. La vérité c'est la vérité. Mama nalela kwesi 100 dollars. Nga pe na motema na nga mawa nabimisi 100 dollars nasali nini napesi ye. Mama na continue kolela. Abandi kolela. Mama lela na ye. Eh mbongwe. Lisango sala nini? Nga nalobi te. Nasala ndenge nini? Na boye bato bakanisa ndeti na yi nayibi ye. Loba Jeannette aza kolanda yo. Eh. Mbala moko napusana pembeni na mama na natuni ye mama olela nini? Yoka mama na réponse ozongisela nga. Te mwana nga naolela 100 dollars opesi nga na oyo nakweyisaki elingi esala 200 dollars. Yaya ekenda ti na bakombo moto ya mbongo so aboti mwana apesa akoma kitoko ya kitoko Gédéon Jeannette Jérémie Benevulisa mais yaka kaka mobola mécanicien abota mwana apesa kombo yaya oyokaka tawa kibuki Shadrack Madiata yoka kombo kombo ya bombi na grenade. Yaya opesi bana Weti TV mbote mbote na biso eza moko Weti TV. Yaya tunanga nini? Nini yaya? Tunanga na anglais what is your name? What is your name? Mayonnaise mayo wa. Wana nini wana? Yo pe tunanga eloko moko na français nazongisela yo. Yaya, maye ekuveli mbwa na français. Le mort de l'eau de l'eau. Ah, c'était tel. Yaya yo lekina na obina te. Yo Wana osalelo te. Yesu oleki nga te yaya tia makomi na yo wa nzete mbula mama yo o makaku mbwa to nini o makaku mbwa oleki nga te yaya eloni kutu esilaka te kutu soda so ake guerre masasi esila asala nini azonga. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur qui a mboka partout où vous avez Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Et ça na chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi mais ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo ba film ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Ba film, ba film ya Nigeria, ya ba Congolais, ba Africains, ba mboka mosusu eza na kati. Ba papa tokanisi bino mpe totieli bino ba chaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, et ça pour la kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, vous recevez la pour la kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. On va la militer, beaucoup ça peut militer, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand on est besoin de mon bobenga numéro, botine de la biso, va coordonner la bino et puis biso peut botine de la bino, Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV.